Kingani, vive! São Paulo, Tá fraco, nem chegou aqui na esquina. Aí, cara, não sei se é porque tá sol, mas também se chover vamos reclamar. São Paulo, vi! Viva! São Paulo, vi! Viva! São Paulo, vi! Viva, viva, viva! Irabeia, Papa, Simão, Kimamu, Kianani, Moni, Santo! Eyokani! Banario, oye! Oye! Banario, oye! Oye! Banario, oye! Oye, oye, oye! Banaba Matangomba, Espoir, Yaba Papa. Agora eu quero ver todos nós, porque aqui é o Supremo. Papa Simão Kimangu Kiangani. Sim! Viva! Tem que chegar até em Camba. Papa Simão Kimangu Kiangani. Sim! Viva! Papa Simão Kimangu Kiangani. Sim! Singa, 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 Papa Simão Kimangu Kiangani, Muanda Belela, Uazola, Ualemizola, Kaka e Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka. Eyokani.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu tenho falta de palavras para estar vivenciando esse dia, para estar aqui nesse momento, mas eu não vou muito longe, porque temos o nosso papá conselheiro que passará à frente e vai comentar sobre a pregação. Mas a primeira coisa que eu vou falar sobre a parte administrativa. Mas em primeiro lugar, agradeço e parabenizo todos os filhos do Papá Simão Kimbangu Kiangani aqui em São Paulo, iniciando do primeiro cristão até os papás ou mamás do comitê e todos nós em geral, os juniores, que Papá Simão Kimbangu Kiangani acrescentem algo a mais em cada um de nós, porque nada nessa igreja acontece por acaso, nada mesmo. Tudo que está aqui acontecendo, eu chamo isso o primeiro culto nacional, já havia sido feito, já havia sido predito pelo Papá Simão Kimbangu, porque ele é o dono desse mundo. Tudo que acontece, ele sabe. Mas também, como eu falei, é por causa do tempo, eu vou ser muito célere. Mas, em primeiro lugar, parabéns para todos os filhos de São Paulo. Apesar de que nós aqui na diáspora, principalmente no Brasil, aqui é ponte. Né? No Rio já chegamos a 650 pessoas, mas chegar lá hoje em dia é a mesma coisa que aqui. Mas a coisa é que o Deus, Papá Simão Kimbangu, ele não recompensa no início. Só aquele que prevalecer, aquele que perseverar, esse sim que terá o galardão. Esse sim é Bilombe ou Elombe de Papá Simão Kimbangu Kiangani. Então não fica lá, não, eu vou mais, como nós ouvimos na pregação, e mamãe secretária também colocou prego. Eu não vou mais porque eu, somos poucos, então vou lá. Não, porque eu acho que nesse mundo nós temos três tipos de pessoas. Né? Os que vivem segundo a vontade de Deus são esses que tentam fazer Papá Simão Kimbangu Kiangani toda hora, bolinho, me bem com sala. É esse que vivem segundo a vontade de Deus. O segundo grupo é que vivem segundo a misericórdia de Deus. Aí eu falo, me engano que na igreja depois entende uma simba. Mais assemblée la raté, esse fulano não vai na igreja, mas a gente vive esse nome misericórdia nzambe yo yebite. Mais quando na casa sala de temps sous yo que o meki é péssimo bulo. Não vou na igreja porque fulano não vai na igreja, não é que manguista, mas olha a vida dele, olha a viagem dele, olha o problema de documentação dele, saiu rápido. E eu vou todo dia na igreja, não tenho emprego. Mas ela começou a ler, que o estamos vivre na volonté de também eu pensei uma possibilité a bongo na lisusu. E outro mundo, chacun de nós na cata moquilo ou na missão aí. Você tem sua missão aqui dentro do Brasil, aqui nesse mundo, somos visitantes. Então, esse aqui, você está aqui, não. Tem na sala, só que na comi, na miquili. Mas e aqui? E se também não desejamos, o Papá Simão Kimbangu Kiangani te chamar hoje, o que você vai levar lá? Ele vai ter em conta, vai perguntar a cada um de nós. Então, para a questão de tempo, e terceiro grupo, são os que vivem amando de Deus. São esses que nós chamamos de anjos, mamamuelo. Então essas pessoas já têm uma missão definida nesse mundo. Então papás e mamães, a igreja kimbanguista no Brasil já é reconhecida. Temos nosso documento, temos o estatuto. Ninguém entrará aqui a dizer, não, porque a igreja kimbanguista é legalizada desde dia 25 de maio de 2016. Foi uma luta. Porque, sem dizer o nome, nossos irmãos de 26, aqui em São Paulo também tentaram legalizar a igreja. Enquanto que no Rio, a igreja está lá desde 1993, dia 22 de março. Se perdêssemos, então ele podia vir aqui, fecha as portas, porque aqui no Brasil é um país legal, tem a legalização. Vocês são kimbanguistas? Não. Nós estamos aqui, temos o documento, então, mas conseguimos essa batalha e aqui podemos fazer barulho. Se vir alguém, a igreja kimbanguista, ninguém nos tocará. Claro que vamos sempre respeitar o Estado, como o Papá Simão Kimbangu sempre nos diz que nos itissa loyal. Então, por isso que ficamos calmos. Portanto, aqui a igreja kimbanguista está legalizada e, portanto, nada vai nos incomodar.
para ser muito sério, porque eu não tenho muito tempo, queria dizer que Babicatelo, Papa Simão que está sempre nos pedindo, totongamize, tem que ser a nossa missão primordial de construir um museu. Porque sem um museu nada vai acontecer. Como o Papa Pregador disse, efetivamente, minha bazonguíssima après l'élection, Papa Simão que vamos ganhar a cosi, baloba que sem quem presidência tem, baloba que nem susu. Tata, minha efetivamente, mais na última África, la minha tem, porque nem vamos bazonguíssima uniforme, não vou mais rezar. Mas a culpa, se formos a ver, é nossa, porque nós temos atraso. Estou na retalha com o Ngankamba há 10 ans. Se tu imagines, toi, que só que tu misé ici là, en 2018. Dans le 22 mars, on a fait un centenaire. Papa, tout le monde est Armageddon. Armageddon, mon cas, il y a Congo, Brazzaville. L'histoire est moulaï. Mais attends, les chars de combat, ils ont inventé un moté. Ma candidature à la RDC, si auto sambela Papa Simão qui manque ngani et au mesmo Espírito Santo. Mais azongi si moi mon kesima pour appeler cette opportunité d'osciller sa misère. Et o que imagine ici agora. Quand on a mikolo oyo pendant ma élection, moi 21 jours ezalaki sans internet, ba matin kamba te foi difícil. Faltou até comida lá em Camba, porque não ia. Então o Papa Simão que está segurando. Vamos terminar o museu, porque ele está prestes a fazer alguma coisa. O que vai Bahia lá no Limo Santo. Olha, aqui não será mais a igreja de São Paulo, aqui vai ser pouco. Daqui vai encher mesmo. Mas temos que ter fé, temos que ter. Não. Será que a igreja que mandou isso mesmo? Em Lingomba e Açúcar e Angopoio. A igreja que vai encaminhar, dirigir o mundo é essa, não, ninguém te mente não. Portanto, papás e mamães sendo muito célere, vou pedir a parte dos papás comitês, na época que eu vou preparar com quem nem Kamba, eles ali vraiment longonia, problème na Afrique, bino vous allez pour la province, vous commencez à peine en Kamba, vous me payez na part na bino, mais pour vous avez direction nationalité. Biso la Rio, chaque année totindaka 1000 reals, betam 800, dans l'année totindi 1003 et 1000 et qui na janvier et 300 qui de calamité. Na combo ya Rio te, mais na combo ya Brésil mon bimba. $1000 s'il te plaît, 1000 réachetés. Même maman secrétaire dans le but, est-ce que même quand tu revends sur la main, tu comment qu'il est Papa Simão qui manque à Nani, Aza conscient que Bana na Mboka ya Brésil, Bazali. Pendant quand on a moussé, même quand on a quitté en 2011, tu vois Papa Simão qui manque à Nani, Ayebi qui Zali. Papa, n'a l'accès Moussabide, Papa conseil, Papa Nkama, Anton, Papa Boa. L'autre fois, ben un téléphone, Papa. Pour préparer pour nous arriver besoin papa va venir à partir en Kamba ba ya papa docteur Divin Nzambi azali moko kata docteur afana na Kamba kuna donc c'est ba yebi soto ambaki eti akana kutana roi ya Espagne tukuta na yetu amena Rio kuna donc na dizer c'est que papa nous conhece não conhece sim mas portanto exongi sabizo simate porque nós somos poucos e vão ficar melhor em casa. Não, cada um tem o seu chamado. Yamanto osenga to kata monta a part oya bino bikata na bino boluka pe boto sangana comme ça pour matsape mbongo kuna na direction nationale to tinda na kombo ya nation mobimba pour nini pour na lokumu ya Brésil pour na bolamu ya biso kana ne dovande awa Papa Simão qui manque ngani ye moko kisi ya bilaka et ele qui veut réaliser o que terminou. Então tem muita coisa, mas enfim, hoje é o primeiro dia ainda, bandecona Rio, que não vai ler mim, já comitê Mubimba, mas o tempo não chegou ainda. Então lá também está tendo culto, mas bakoya awa dokoya ko susu pola malebele ko susu poni lito matali kambo oyo likambo na biso ekele liboso oyo lito zo mapamboli oyo akosalaka yende mutabozo aka salaire na suka ya sanza. Vraiment so para terminar eu vou pedir papa evangelista, papa dirigente para passar à frente, me dá ler só capítulo para mim, por favor. Versículo 46 até 52. Diz, verset 46 à 51. O livro se mantém para bater Bíblia na pessoa de français. Ce qui te montre autant. Ils arrivèrent à Jéricho. Et lorsque Jésus en sortit, avec ses disciples et une assez grande foule, les fils de Timée
Bartimée, mendiant, aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth et il s'est mis à crier, « Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. » Plusieurs les reprenaient pour les faire taire, mais il dit, « Aie pitié de moi. » Jésus s'arrêta et dit, « Appelez-les. » Ils appelèrent l'aveugle et lui disaient, « Prends courage, lève-toi, il t'appelle. » L'aveugle jeta son manteau et, se levant d'un bond, vint vers Jésus. Jésus, prenant la parole, lui dit, « Que veux-tu que je fasse, Rabbi ?» Lui répondit l'aveugle, « Que je recouvre la vie. » Et Jésus lui dit, « Va, ta foi t'a sauvé. » Na kombe ya tatamo na petatamo ni musambu ngai tai ezali mokuse soki na lobi tai ezali mokuse elingi eloba ete nazali na basuperieur na ngai bazali awa basuperieur national na papa conseiller national mais lokola liloba epesameli ngai ete nakoka kotanga verse oyo mpe olingola yango nde lolenge nakosala papa mama na ba jeune na kanisi tokende mingi molai te awa totangi kombo ya Bartimée. Bartimée bar elingi elakisa contraire, Timée elingi elakisa homme riche. Kasi mpona nini Bartimée? Bartimée azali mutu oyo baboti epai ya Timée. Kasi Timée azali moto na bomengo ebele, homme riche. Et famille moko honoré famille riche. Nde abotaki mwana wana Bartimée. Mpona nini babenge Bartimée? Parce que ye azali le contraire ya papa na ye. Pamba te lolembo ya mokili na méchanceté ya mokili. Na ba famille oyo eza plus élevé. Bakotala Bartimée de numéro 1 ye azalaki aveugle ndenge toyoki na makomani. À part kozala aveugle azali susu pauvre et lokola ye azali bongo mutu moko te azana esengi koloba ke wana ndeko na ngai pamba te azalaki mendiant na ki aveugle na ye koyi kosala mosala te et azalaki abandonné na toute la famille a se retrouvaki ye moko. Mais Bartimée a perdaki espoir te lokola toyoki na mateya na biso awa ondima ya koningana yango elikambo tosimbi ndeti tobeta sete esika wana papa motei atei biso malamu totali Bartimée ye azali mendiant azo dépendre na bato faut pas pesa ye po alia à part kozala mendiant na pauvreté na ye mais azali lisusu aveugle moko tovanda tokanisi ba difficulté na biso eleki ya bato nyonso nzokande biso miso na biso mazali komona matoi na biso ezali complet maboko mpe makolo nyonso ezali complet kasi tozali na kondima ya koningana kasi tokotala exemple na Bartimée ye azalaki na ye aveugle kasi naki aveugle na ye na pauvreté na ye azalaki na kondima ya solo ya koningana te mpe azalaki na espoir pamba te mutu azalaka na kondima azalaka na espoir nde tango nyonso soki tongo etani akendaka na esika ne wana po atia loboko azwa ata lomeya azwa eloko kolia. Imagine ko dépendre na bato tango mosu atia loboko azali komona te bakoki kopesa mpe papier akoki kozwa mpe mbongo bakoki kopesa mpe libanga kasi lobi akozonga lisusu kaka esika wana et il le faisait chaque jour. Motei ayebisi biso kaka mokolo lombingu mokolo moko na semaine kasi tokomaka kilo. Kasi Bartimée naki aveugle na ye pauvreté na ye mendiant chaque fois azali na balabala wana ndeko papa mama mokolo wana okolobake
Parce que mingi to asina m'équipe mingi. Banda na vie spirituelle, tina ba vie privée. Makambo tozali kolobela yango même na ba vie privée na biso ba vie sociale na biso. Ah! Kala na banda koluka. Na zwa kate ba musu tusi ba zwa na lembi. Ba musu ba stopper ko vivre. Ozo respirer mais si on stopper ko vivre sans se effort mon côté. Au côté na désespoir. Nzambe apesa ka résultat te na mutu ya côté na désespoir. Parce que faut qu'on perceive tant musu esika ya kolembela esika résultat ya. Pamba te mama monete na banda ko sala kwa kana kende na kotenga bele musu teka ka 100 real na zongi. Lobi kende lisusu, mokolona kende lisusu na kende mosala na ko salaire ça insuffisant. Mwana sunga bande bazana Kongo ezate. Na église kuna ko kende te, c'est papa manga bango le bakande yeni ko. Kondima ko ningana. Esengeli ko sala na kondima. Pamba te ba o batie elinga na nkolo bazali lokola ngomba ya Sion na baningana kate. Nde Bartimée a persévéré qui malgré aveugle. Biso bakibangise sengi to sala na distinction. Mpamba te bisika to vandi ezala na misala ezala na baninga tozo so ba conseil ebele na matoyo na biso. Bien sûr, ce qui te mitie esika ya Bartimée tango azalaki ko tia loboko, azalaki ko so appel omeya. Azalaki ko so mbongo tango mususu pe lipa mutu mususu pe akabeli ye kwanga. Lokola pe biso bakibangise. Mangbato ebele pe bazako conseil yo na kimbangise. Dina melo bilima kiba poli ndingi fosa kiba bino kutuko comme ça mutu nzambe. Mais Yesu o bazako bele Yesu na yebito se kaza pigeon tonde. Yebe azali. Molimo efo esengeli elata nzoto opo ya ko vivre. Bamba tena mokolation ko tolo bagati tolo tozo a réseauté ke na longa ke te ponzoto pesa kinga ezana bolia. Bote yepa alata ki yango me alonga. Bartimée azalaki na persévérance. Mambato bazoko conseiller yo bazana solution ya kopesa na problème na yote bakoki kopesa lipa lokola lipa bapesa ki Bartimée. Mais est-ce que préoccupation ya Bartimée ezalaki lipa? Oui, lipa ezalaki transition pote akoma na objectif azalaki nango na motema lokola moko na moko to vandia wape moko na moko azali pe na objectif oyo azolinga ko accomplir. Mais tango moni ke umeli obandi ko lemba mosala ya nzambe obandi ko lâcher esika ko lâcher mosala ya nzambe esika ko aboutir te na résultat na yo. Esengeli ko persévérer. Mokola lomingo eza lokola poste ya Bartimée esika zako kende ko senga ka mbongo. Mosala ya papa to lemba te. Mpamba te mokolo yo ko lemba ta musu mokolo mwana papa ni yaki atala yo a résoudre les kamoko na yo. Biso nyonso to vanda to zana kamoko te. Chaque mutu azana difficulté na ye na programme na ye. Lokola Bartimée to tangi kuna Jésus azalaki na foule. Na kati ya foule wana bazole kasika Bartimée azalaki seke Bartimée azalaki mutu na kati ya foule. Mais Bartimée azalaki na préoccupation moko te na foule nyonso ezalaki wana. Lokola Bartimée azalaki na kondima ya solo. Alembaki te banda botama aveugle. Ti akomi papa mobimba zokende konuna aveugle. Mais alemba qui était toujours au rendez-vous. Est-ce que nous avons toujours un rendez-vous? Il y a mon salaire papa si mon papa était toujours Lucas. À ça la vie se pose sur lui. Mon salaire moi ils allaient pas ici. Mais Bartimée à mon agaté. Imaginez au mon agaté. Pour comment? Et si comme nous avons été repêchés n'était pas bien d'ailleurs pour pas aller abandonné. N'a pas repêchés n'était pas comme si quand on a que le conseil n'a tambo. Mais aïe azalaki l'espoir na kati na ye que un jour nkolo ya kelanga yi akosunganga mpamba te na sala ke loko te pona bota ma aveugle azalaki na kondima espoir pona kotala bato mokilisi ba limite vie na ye ke ye tozelaka kakufa lokola yo na ngai papa mama na ba jeune bato misusu pesi babeta aye akosuka kaka boye wana bato balobi nzambe na lobi. C'est pourquoi mokolo wana foule ezalaki sika Jésus Bartimée ayoka tuni nani oh Jésus hein mwana nzambe yokela ngai mawa bato batali bato bayebi ke ba azali mendiant bayebi ka kendenga zo benga bongo ko senga Jésus soit lipa soit mbongo bayeba ki posa ya Bartimée te mais Bartimée na nzambe na ye bayeba na ki posa yango yo pe papa mama nzambe ayebi posa na yo oyo zana secret wana eza yo na nzambe mutu moko te amokili parce que to soka makamele longwana lingomba wana oui obolongwa mais tant mususu olongwe sika wana Bartimée azula ki lipamboli ko ipamboli
parce que foule wana ezali lokola mangombe ezali lelo foule soki asengi bakopesa lipa c'est vrai bakopesa mbongo mais est-ce que bapesaki Bartimée fi yo na ngai kimbangi se foule wana ezali lokola baconseiller oyo tozozwa ezala bandeko ya mangomba mosusu ezala baninga tosana bango kolobelo mabe kolinga kopendo ni kolibanda ya ngomba tuna ye okosala oyo nga naza nango posa pamba ti okopesa ngai lipa ngai Bartimée okopesa ngai lipa okopesa ngai mosolo mais est-ce que okopesa ngai bombo banda botama amwana na mokili oyo avivaka te lokola yo na ngai mpe oza na projet maintenant nomona yango te mais komi mona pamba te kolemba te pamba te valeur na yo eza te oyo okozwa lobi mais oyo oza nango lelo eza te esika okokende lobi mais esika oyo deja kozali yango tozali na Rio de Janeiro mosu aza na besoin kovoyager mosu aza na besoin kosala oyo lokola tozali awa na ngonga tozali awa tobisakrifie na mosala oyo tosala yango mokolo wana Bartimée ntango azali koganga mwana na nzambe okela ngai mabato balotali balobi yo kanga monoko zonga bayebi kaka kosenge mbongo baza kotindika ye kanga monoko mais ye lokola azalaki na détermination lokola azalaki na kondima mais yo nanga pesi bazotindika biso bino bakimangisa bino penza koza bafatirier bovanda kuna yo mpe ovandi na okende te biso oyo koso nakobeta ifu nakolata informe po bakotuna ete soki oza kimangisa kimbangisa aza na motuna moko te bakotuna yo ya kokoka te korépondre au moins que soki tokosana matière que soit na fumwa ndongo wana yo tokozanga baréponse mais soki tosimila bamatière wana réponse kozanga ntango ezali moke ma tokende mosika mingi eza te esengeli tokende koconclure nde Bartimée batindikaki ye kasi ye akontinuaki kokanga mpamba te azalaki na kondima ya koningananingana te lokola mote ateyi biso azalaki na kondima ferme akontinuaki kokanga wana Jésus azalaki mosika me ayoki mpo ye amonaki soki na rate occasion oyo c'est fini lokola yo mpe soki orate occasion oyo ya molimo mosantu eza na yo mais c'est fini aussi mais lokola ozomona te oyo molimo mosantu akoki kosalela yo nde kondima na ebandi koningana mais Bartimée kondima na eninganaki te malgré azalaki komona te nde akontinuaki kokanga nkolo Yesu ayoki alobi oyebisa ye aya balobi azobenga yo nde Bartimée telemaki tala eloko alingi asala liboso toyebi manto ya mendiant okotala boye na baposhi na ye aza na morso ya lipa bapesaki ye aza na morso ya kwanga aza na nyonso bapesaki ye mbongo azotiaka kuna mais ntango ye babalo ayoki ke azobenga yo lokola biso na yo ngana yo mpe tosisi kobengama na papa Simon Kimba Bartimée eloko monene asalaki nini azwi manto na ye nano amoni te azwi résultat nanu te mais lokola ayoki ke abengi yo azwi manto na ye abwaki kasi mpona nini abwaki manto parce que aza na kondima ke nakozonga lisusu na vie oyo te bamapa oyo bapesinga kuna bakwanga eza kuna nakozongela yango lisusu na manto abwaki aza sur ke mbela oyo nga nazwi natie terme na vie oyo nde apusanaki liboso ya nkolo Yesu est-ce que nga na yo si tobwaki manto ya masumu toza nango na mbela oyo tosili kobengana na papa Simon Kimba mpo ete tozwa po biso tozali koluka abwaki manto na ye apusani liboso ya nkolo Yesu bato bazozela asenga lipa nkolo Yesu atuni ye nasala na yo nini ayebisi ye nkolo nalingi namona contraire na oyo bato nyonso bakanisaki personne ne pouvait imaginer bakanisa kosenga lipa akosenga mosolo ya lobi nkolo nalingi namona mpamba te azali na elikia azali na kondima keloko na kosenga na kozwa yango na suka kuna nkolo Yesu ayebisi ye kondima na yo ebikisi elingi koloba ete esengeli tozalaka na persévérance na mosala ya tata nzambe mpamba te ezalaka facile te ezala misala mpe tosalaka na vie sociale faut kozala na persévérance kolembaka mpamba te c'est pourquoi eloko nyonso tosala bayebisi biso faut tosambelaka olingo lia sambela olingo lala sambela olingo sala sambela mosala oyo biso kaka tokosala yo na ngai soki tolobi ke mama fulana aza kuna ye asala lelo papa fulano ntango tolekaka liboso tolobaka oyo tolobaka ezalaka kaka te mpona bandeko bavandi na bakiti te ezalaka mpe na mpona biso moko
biso tozalaka te et tosekarte non neti oyo ngai nazoloba oyo papa motei alobi oyo mama secrétaire alobi donc biso nyonso toza inclus kuna na kati mais mpo kaka biso nyonso tokobanda oloba te mutu moko kaka foto olekisa liboso abanda kopesa biso sango donc esengeli oyo toyokaka tozwaka malamu tosalela tozalaka na kondima koningana te tozala toujours na persévérance lokola Bartimée azalaki na persévérance nde miso na ye bamonaki soki nakomi boye na suki boye nakoba tata mwana kotanga mosi São Paulo ye. Oye. Ana São Paulo ye. Oye. Ana São Paulo ye. Oye, oye, oye. Filomé ya papa Simon Kivamu Kiamani Molimo Sangu. Anari oye. Oye. Anari oye. Oye. Anari oye. Oye, oye, oye. Bana Matanoma Espoir Yamatata. Atate. Tana likambo ipoto bela yebo bomo konzapole tomeka wana na portier pour la soirée la lingala wana Congo tomeka wana na portier papa Simon Kimba ujanga ni fi viva papa Simon Kimba ujanga ni fi viva papa Simon Kimba ujanga ni fi viva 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 papa Simon Kimba Mukiamani Shirizi Sanju somente ele, somente ele, somente ele. Na komba tata mona bela tamo santo. Na banzi batata ba mama, isonyo sobana papa Simon Kimba Kiangani. Vraiment totondi ne sengo. Ngai nazana émotion makasi. Ndenge na ye to komi awa. Là nous sommes bête Afrique na bombe le tempe venir aux soirées. Kimbangi stoye. Oye. Na mona zo bête Afrique na mona zo de lo bana moninga. Na bombe le biloté na sentir vraiment que to côté église journal de. Donc il y a solo place une colle sur bête ni bare mi ça so passer sika moko ça na l'histoire. Kimbangi stoye. Oye. Vraiment tangu mulai to zalaki na Brésil awa.
nanga botami na 92 na Rio de Janeiro to bandi lingoma na 93 na bu bébé na ye awa na solo na lipeka lelo komi na mandefu bo mona un jour ale nga butu mulai mais na bana ko memet awa na lipeka azo vana na mbeto na kotaka tete na centre kuna na Rio bisika to fungulaka cellule na biso ba prière tali misa to mine to ko mital mine ba ningeza ndengeni en tout cas faut to signer likambo église bandi mikakatelo mo ya iko kota na mboka oyo wana mabangundo ito ba yala ikutu te ezalai kala to ye koto mo kandongo so mbwelo ko bimi seri mo kita kite kota na ngola ba pala ngani ba désordre ya mboka mboka bituma to yebi siko kimi ekoti muta kozonga ngola za l'exposition to kangami na président moko muka komike mboko no photo palangana mboko photo palangana bamisu ba bien ba utika na mboko ba kolia matiti mboko mo ba ndeko bima oya batalonde bakei bato Suisse bakei ngape tikala mo kena kende moko la uteka ngola na ye ganga ye na ndambo basoli déjà na mama antiko photo sala mo kamte tambola mboko za mboko ko palangana kimbangisto ye bola ndali solo ngale na utikala luwanda na komika na ndabe papa ye na gomi na pema kite gangi na pale lokolo bagangi baninga lar sa betaki makina na ye nanda mama papa te do tikala ke ba programme c'est ça mo kido photo tambola oyo gang si to sala ba programme o pesika lar makambe salami to tambole ngambi ngalo na permite na résultat mbala mo da tambola to konge bitambola ningi makalise komi ko sala mais surtout parlant de solo ngomba be kufi molimo musuzolo bakaki be musuku bendi kala mukumo bendani do awa donc match vide baninga mingi bakende ngana bité le mo kimi côté d'Angola na bisi men mo kende te to ko bouger te kangola nzamba bosunga kaka Angola awa persévérance baninga mingi to bando kutana ngolo tozo ya atoto na ngomba mingi belere boko bavani muke bakena ba susi kana muke mingi bakena ba ti ndeki baleki nyusu bazo ya kama moko moto ko bake bele musale sala mari makasi ba streamer ezali me banan ba ko beta banina su papa ngani mais nari vous comprendre le comment côté makambo tata nzambe soli tozo sala na motema kitoko na motema bokoto un jour nzamba ko révéler biso été omoni bokoto banayi kosala yango eboti mbuma donc bolingo mibeko misala ngaso nazalaki na bolingo na baninga te ndenge na banoki na ngola koya papa boa en tout cas bato bakitinaka na baresponsabilité ene nasalaka mpe nyonso na kwa korésoudre baresponsabilité ya baninga nayi kocomprendre ke baninga ka ndenge tobundelaka toye nga nazomaka soki bolingo ezalaka te ndelingo mapele biso na ri miseka mama polere nakendeka ngoli nakoma comprendre ke tindika nga nazotindika me nazovanda tambula na Angola baone bazobatela lingomba kimbangisto ye donc batata na bamama programme ya São Paulo eyebanaki à partir ya Angola baprogramme esalami to ya São Paulo ezorate mais ya mbala oyo mpe elingai korate yango makambo tata nzambe papa simo bangianga nizalaka nango par hasard te nga nakobombela bino te nazozonga mardi oyo nde tozonga lobi lundi mardi nazozonga nalinga nazonga le 30 elingai korate tozwi samaliwa kulutu mo tovandaka nde na Rio papa Frank akufi tosalaki programme tolalaki na église samedi dimanche tokota église lokola ebeni bekundamaki dimanche après église toki mbang to bete pe flip pat no saba ki bangiste ici ka bosangani boke ko beta flip ko sala ba sensibilisation nzamba yebi ninga kabola ata moko ko bikisi mingi basala ko ba ki bangiso ngire balala pongi nzoka bazali pabo wa pa feli atuka mikolo ya to ya binoka me bangunde yete pona nini to sa ebele bolinga boya ko kumsa pasi mo ki mbamu ezati ba instrument zali me bana ba ko beta soki boyelaki ebele tobongama ndeko beti mpenza awa tokoya merci nde nasali prolongation date nanga le 31 papa fena lobi ke vie en tout cas fo kaka tokende São Paulo ngambe natiki ndako eza koningana mwana moko asante eza malamu te
Nobi papa fela ko zwanga donc to bimanga 23h30. Là na côté na muntu na lali ti to na ki sika moko poto kwa kolomka 3h to bondeli so se préparer 4h ndeto bandi ko ya to lo mai 4h poto ya poto kutana pongai na zozonga mati. Timbangiste oye. Oui. Donc batata na ba maman biso to tonde ni sengo. Alors ne ko mona te to ni matei na moni vraiment que ya solo awa ne sans pas de ça frère pasteur. Papa pasteur oye. Oui. Na yoki ko na bike azala ka pied gauche. Oui. O quand na sali ko bisa ko na pied gauche. Vraiment. Donc papa pasteur na tei biso presque na vendre comme que l'ingomo ça compliqué. Théologie ba kumisa cours biblique to sala ya modi me bakibangi c'est pas ça compliqué. Na mo muke ko to yoga ko yoga be yala mateyo betami awanga na vanda ki donc na pongi pende so kima. Na moni mateyo sili mama secrétaire dans l'équipe nenga sali programme na na bien tuka oyo yoga pende so ki place ko kimi les autres ça le soutien. Na cause ba tata ba mama nga même na rio na kima ba responsabilité ki mangi soye. Oui. Na Afrique biso to sala okuna bitu me bimabona ki bokonza. So yo kala e nommé bon comme que vous ben nommé là. Président Nicolas du Foula. Na ba pied gauche président national. Na ba groupe. Anga ye ngaba tumenga de bitu me bandi. Ko luka na bitu me bandi. Me biso le président ba do ba poste ni so lingi so na. To bunda ka teme na libandi na pombe ne binote bitu me ngaba na obima. Ah 26 c'est ça. La paix moi espère qu'il kobo ezala bi en jamais ngana kendege pamba en place de bandili lingomba bazala kiti boso ya lobby 26 na bité aussi matin po batsaki mutu makaso pour la 26 ba lobi ke faut pas kende ba mboka mususu kuna ba kende 26 kana teo ba zonga na 3 donc ba tata na ba maman lingomba ekoki ko panzana na formule nyonso mutu na mayele na yeto yokani ha biso tozali bana papa Simon Kimbangu kiangani tozali ke bana papa boa o bana papa Sumuni papa nzamba zali moko le reste bazali ba conseiller direct yokani ha papa Simon Kimbangu azokolo ba butu moi selo ba papa na ba permettre ki ba ke mikili ya podote o ba yeba kitina yango na ndengi bango nyuso moko moke banga mikila poto mutamutana sala kwena ye mutamutana sala kwena ye likambuke mais ngai na yo to landa direction mususu to landa ngamba mwana mayele atala bisika mvola lulendo ezali to yokani ha mwana mayele atala bisika nani azana fungula na lingomba oyo po papa Simoki bango moko musu na ngamba lobi meme mukolo ngabi muna kozala te ngai na ye bina botika epa ya nani mutu wana ya kolakisa songe nzila mutamutala biso ba misusu to bayi kozala pe bana ke to kima 3 to landa na 26 to zala ki pe bana pe ya ba volontaire makasi pour les wala ngoma na mikaboni ba 26 te na kata ngolo to zali ba papa Paul ba papa José bazoko ya kuna ba docteur donc ezala ki matata to zala ki bano ba yo ke bana confiance mais na moment mo ke expression ba bige mono yo tengami ina tengama ki teme na landi ndenge likambo yango ezali to yo kani ba tata ba mama ngeta ndenge biso zali awa na Brésil Tokeba. Komba papa Simon Kimbangu kiangani. Tokseyango na mitema na biso to simba yango. Toyoki matei pena malamu epeta mikito. Komba papa to batela yango. To néglige yango te. Parce que mukiri mobimba basokumisa nzambe. Oh Yesu. Tuna nzambe ngo balakisa yo. Balobaka ke Eli ke nzambe. Balobaka nzambe. Mais lingomba oizo lobete nzamba zali comme ne Simon Kimbangu kiangani saka kimbangiste. Yao papa yange na tango na lobaki ete kimbangiste zala fier. Parce que finga yo ko chola yo kama ndenge na ndenge yo kangami kaka simbe loko zalo malamu kwa mate eleki mungwa. Papa pesi lise salobete mpaka seza munene meso lambi na nzungu. So les années mungwa ato servir batunyos ba lobaki aussi mate. Mais mungu c'est le muke et papa lobi oyo mwana papa Simon Kimbangu zana mo eleki mungwa. Donc to batela kuma papa Simon Kimbangu na mitema na biso. Mokili mo mama zube na nzambe mo zaka moko mais amimona ni na Afrique. Mama tena tanga wa Yuda kolo esolobaki. Awolongola makati na bino ekopesa na libote zangitina. Mutamta susa libote zangitina za libota nini. Lelo yo biso na Afrique Simon Kimbangu aye.
na mokili mobimba nzambe azali so okei kuna balobi kombo na yuda okei kuna balobi kombo na ship chantier bakei kuna tala bakombo ebele ya nzambe mais bato nyonso okendeki babake nzambe azalaka moko azalaka moko mais akabwani bakombo ebele donc nzambe aza bongo nga awa nde nazali babenganga papa boa mais soki na nzeba olobi na teki na solo bike tala mpenza papa boa ekui papa boa te kuna bamesena kobenganga bashur papa toni tala kombo nde ekabwani mais ezali kaka nga oh yo nde papa boa toyoki balobi papa boa nzoki nzeba papa yo nde papa toni biso te bakomba papa boa te to bakala papa toni kimbangi so ye biso papa tobengi papa simoki mauki ya ngai yazoseka na mokili mosusu balobi nzambe kaka moko me kuna kombo mosusu obuda oboye na boye me ngano toyebi ke simoki mauki ya ngai na nkambo ye moto azali na kilongo sanctuare ezali kuna esika banzoto bapapa ezali kuna banzoto basanto temple ezali kuna mpoala loleno makambo nyonso ezali kuna tout eza complet donc tozala bana ya tata nzambe kolose papa simoki mbango nayokaki bapeti sete a makambo ba 5 président papa uti kola likolo oyo tozala na kimia yango bapapa bandeki kobete tolanda bango aveuglement lelo oyo bosalinaka mosala oyo dans 3 mois bana cheteki boya kopesa na fongola mosala papa seki 3 mois une année voilà retard to retardé tozala besoin totonga nkamba tapa 2018 nkamba fo esila na centenaire ya papa mfumalongo mise ti sikoyo retard bato koyima basima kosala bapantir wana retard to retardé muyini bazobundisa bilaka tata nzambe na mawana ya préféré baseka bafinga asali mwa marche arrière mais papa alobi ete tosilisa kaka mpesi donc nga na yo kimbangiste miso na biso etala mise toyokani kote oyo na toleki tomoni makambo bikateli makambo ebele elobami awa mama secrétaire alindoli makambo kitoko makambo wana ebanda kala biso mpe awa tozolandela kaka ndandani hiérarchie tobosana eloko wana te pamba te bikateli bandakala tosali boye na bavoya na internet batindelinga na liste bambongo so kuna tozwi bambongo ekomeli ngale lenakele ngambo meme eumeli me le nayaka na baresibu nangibisa na papa pardon bana no bamona resi po bakonfirme ke mbongo ekomaki po mbongo soki resi eza te ata mosu aliaki yango ta mosu ekomaki nango te bongo te kimbangi so ye donc yango na biso na Brésil tovivaka na transparence batata na bamama donc soki eloko epesami tobongisi ekei ndenge tomoni awa Saint Paul place oyo efungwami ngai napesi matoni mingi batata nzambe mpe na se sentir responsabilité ekomi lisusu makasi pamba te na bano bazokomona tozoloba wa un jour na nzela papa conseil na biso ya Brésil ye wana soki akutinga na bar nazomelanaka masanga yo na papa conseil na Brésil azomelani masanga témoignage babatelaka yango donc lere na vandi nazomona ete baresponsabilité oyo ele moko ezopesa compliqué yango wana batata bamama meme ndenge kozali awa litumba ezala te biso meme na ri nga nazalaka na bavoyage église omwana mosu 3-4 personnes lere afrique ata afrique moko nga nabeta mais soki okende na ngola nga nabetaka afrique te navandaka nteni nanga naza pied gauche nazali président national nazotambusa leka binda kunene mikolo elekaki mpona bitumba lingomba babiki oza si mokonzi te banomena comme directeur de transport ya nation nga tataki biso bapied gauche résolution nano elongoli bapied gauche awa te naki pied gauche tokende ezwaki bamboda nazosala fonction wana te mpo bitumba ekoteki mpe mingi na ngola tika moto tokambika ye tosala bokwazwa neti mwa ndenge tolobaki akene kasho akene na garage voilà donc awa nyonso bokoki kobongisa nation eza na rio kuna bakolia awa na rio antuka toza na makambo te wana Brésil donc bazata na bamama mpo nyonso bobongisi awa relator makambo nyonso natangi awa esali lokola inane tozokosa inane antuka eloko nyonso babengi rapport soki esalami mpenza na mwa papier kozala te dati te soki bosali dati me na sanza boye tofungolaki place na balabala boye ezalaki boye tobane 11 personnes fulano tina lelo na dati bambuta bayaki komona biso rapport ekipaka te kozala na lingala français portugais kikongo ezali rapport toyokani kimbangisto ye po
pour être la archive. Donc on dit la biloko nyonso maman secrétaire à lobby awa na landi na bokebi nyonso abeti pena sete. Azalaki malade, le dérangeant qui est makambo nyonso na en tout cas na landi qui passe na vandi très très bien. Donc batata na ba maman biso tozana esengo makasi. Awa biso tokozonga na Rio pour nga ko sentir peso ya conscience. Pamba dia wana zoma bazoka na ba photo ba belebele makambo ezalaka boy. Oyo ositoka batanka ba bazobenga pa bon tout le monde est na Facebook ya. Tout le monde qui est na Brésil, tout le monde qui est dans les réseaux sociaux, tout le monde qui est dans la technologie, c'est continue dans le monde. Donc, ce qu'on peut dire, c'est que les citoyens ne sont pas mon acquis. Mais nous sommes comme ils sont. Babilo, tout ça, il y a un matin, maman, tout le monde est là. Tozali bana papa Simon Kimbangu kiangani. Tologani hein? Biso nyonso biso wapi? Nakamba. Papa Simon Kimbangu kiangani vi. Viva. Kwa mo lisuna iko mona awe pesa na ipasi na motema. Namoni mama secrétaire bia wa bisiko tozali kizo futa maparma 400 reais. Parce que navanda ina calculer ndenge église za biso mo tozaba payate. Le logo mon a 10, le logo il est comme 15, nous voulons nous 3, nous devons nous 4, nous devons